Très chers amis fidèles téléspectateurs de l'émission Free News de Cape Town et très chers internautes de la www.freebarnews.skyrock.com ni bato balanda biso partout dans le monde entier na yebi keno boze beli wana bozolanda biso place nyonso mesana kolanda biso toza wana kaka mpona bino bolingaki tozala sans bino tolinga tovivre te grâce à la production de la maison DLP Production papa dadi okeso na mama na biso wali na bosente kopesa mbote na Brandon na Brandy babikala mingi te mpe tokopesa kombo nsima bapo azana na bimina mokili te mekala mingi te azobima. Très chers amis fidèles téléspectateurs, nous avons un réel plaisir de vous sous moko yaba yembe munene ya mboka oyo yaza bongo mama babiba mama ndem baboko la biso mama ndem tabota kabiso mama ndem ma biso 9 mois mama ndem te ba pasi ya mwana mama na biso do yamba mama joli tabita pemba ya sala mingi musique ya nkolo to yamba ye l'émission na biso to zo yamba ye. Bonjour maman joli tabita. Bonjour papa Gérens. Maman joli tabita. Première fois que l'émission na biso oui. Mambote na bato baota la biso eza susu bien pour te introduire maso na biso. Nazo pesa mbote na bande konyoso oyo bazolanda biso na kati na bandako na bino to lingi bino mingi lokola mama Julie Tabita na lingi bino mingi vraiment na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Nene kefi ki mama Julie Tabita lingi bino mingi abi mama na biso Gisèle pe ya papa na biso Kiki na on veut Kiki de l'emba babi maman Julie Tabita lingi bino mingi po ya za bongo mama moi li maraba na mingi donc moi Julie Tabita komona yo vraiment moi c'est atelemi après moi ça vandia maman Julie Tabita moi c'est kitoko bo excuse ngai na lulité na lobika kapo tozomona biso sina bino balita tozomona komona moi Julie Tabita moi c'est kitoko au préféré oyembela na nzambe donc autant sur tali muke mupanzi to komona bandeko na biso susu basi kitoko peka lokola yo bapona bayembela na mokili lokola basaya na biso meje 30 basaya na biso singile kia ba Barbara Kanani bazebele surtout tant que celle-là yo pona yembela nzambe lo ne pusaki yo na yembela nzambe. Merci papa Gérens pour la question posée vraiment eza malamu mingi na ndenge o poser la question lobiki basi kitoko vraiment kitoko pona ngai koki kolobelanga te parce que na yebi ete eza na basi pe o baleki nga na kitoko lokola nga mama Julie Pemba na vanzi awa na kati émission nao bayembelaka pe ndenge olobi bayembelaka mokili mais bakufa lelo mabele emela bango bazona bango pe eloko te vraiment pona nga koyembela nzambe tout d'abord na koloba ete souffle nano o nzambe apesi ngai pe papa na nga Gérens ndengo za na souffle oza nango ozo yango ya ofele parce que so tolobi ete nzambe abana kopesa biso facture to futa to kokate ebele kuto deki peut-être to kokomata na ba inanité donc to za la vraiment na mbongo na te pona to futa nzambe na poni ko salela nzambe parce que na otala ba bien fait on nzambe to sala pona ngai na sepeli na la nzela naye o sepeli ola na nzela nzambe po ba bien fait nzambe to sala le kiminene po ma pe nzambe le beau nzambe zo kita déjà pour 2012 ça qui bien mais 2013 déjà bandi bien pour nzambe zo sala donc moi Julie Tabita na oba ki bena album na ki nzembo kitoko bilaka so ko c'est so mo extrait na mo aussi le soka vocal ya bilaka pour se pesa ba nous sur la biso siko wana moni bongo kajulu samba na kata Paris azotala ngai na moni susu mon vieux Kaba Beltogo aigle le norvégien na moni susu beau-frère na ma propre Jimé Sakato na kata Paris bazolanda ngai Marius Sakato ne bazolanda ngai ma tobita c'est pesa na bandeko bazotala biso na vocal kaka moke ya bilaka na bomba na motema bilaka opesa na ngai mbongeto mipepe na banga te za passager na simba na makasi bilaka opesa na ngai kokokisa un jour. Let's
batikala na soni yaya bachola lele batikala na soni kolo nanga sana bomoi ngana langa katina nini kolo nanga sana bomoi ngana lenga katina nini ata mokile lobi mabe ngana banga kate alokotaka na se atomboli likolo alokotaka na selele atomboli likolo ya bokonzi lokola Elise nakolata elamba ya lokumu lokola Estere nakolata elamba ya lokumu yelele la parole de l'Éternel dit car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir de l'espérance. Ainsi parle l'Éternel, qui t'a fait et qui t'a formé de ta naissance, c'est lui qui est ton soutien. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promenez pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Voici, ils seront confondus, ils seront couverts de honte. Tous ceux qui sont irrités contre toi, ils seront réduits à rien. Ils périront, ceux qui disputent contre toi. Car je suis l'Éternel ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit, ne crains rien. Je viens à ton secours, ne crains rien, ne crains rien. Et dirons-nous donc à l'égard de ces choses, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Isaac Mabaka lando yoki otunaki ngai se wana zo ba nzembo kitoko wana zuna ngene émission yeye nazana mama Jolie Tabita Isaac Mabaka lando na kati ya Johannesburg ne bikozolo na ngai bosanite manix sindani Christian ya ba bino tuna kati ya Johannesburg wana ba bikala tena zo ya wana to beta suma so ndeka to solaka alors mama Jolie Tabita na yoki nzembo kitoko bilaka yebisa biso non album oyo ezana combien de titres pe kombo album ezali album oyo touti kosala ezali na 10 titres oyo ekangisi album mobimba ezali Kolo Bundela Ngai. Kolo Bundela Ngai eza titre fa ya album na oui yango wana Kolo Bundela Ngai nzambe bundela biso ko mwa tebita zolela bundela ye bundela pe ngai po émission na ngeta la mama partout alors moi je lui tabita soki siko de koloba album na biso za na 10 titres ndongo tikoloba pona toujours moto ozongo pa na marché du disque na lisungi ya nzambe album ezo komela bino kala mingi te parce que tozobongisa na producteur na papa Dawa Lokeso production ye mutasembi masolo wana donc pozela kala mingi te album ezo komela bino tokoleka pe lisusu po to annoncer pour la date. Ok, bah on pardon pour ba annoncer pour la date ndeka tozobeta masolo ngana moi je lui tabita to komiko qui déjà vers la fin masolo na biso poza ki a traiter ka aib ça nous déjà annoncer bino kala mingi te album de Jésus bima alors moi je lui tabita micro na biso ezaka na mofri so za na message ko pesa na bana nzambe no spazola na biso sikoyo pe oza na posa ya ba sponsor pour album na yo micro na biso za free caméra na biso pesa free oki ko pesa message na opena contact ba tons palimba contacter moi je lui tabita bato bakolinga bacontacter mama Jolie Tabita bakocontacter nga à travers ya producteur nanga parce que nakoki kosala eloko te en dehors ya producteur parce que nakisi na signé ba papier nde nazabo oyo amoni ki
nzembo oya bilaka parce que producteur na ngazo sala nyose comme na bino déjà na bandako oya moni aki asepeli nango alingi azala ki achape un pierre kati na yango akoki kokutana na dawa production azana sortir. Ok, Isaac Mabaka landu yo mtutunaki oyoki réponse pour zali na posa utia masolo anje utana na papa dadi dans le keso DLP production oyoka masolo nyonso bokosolola ndenge kaka kolinga yo bosolola. Quant à moi je reste malele na bandaki na bino na kompe na suka pona kata na pesi refrain londolaka le refrain ngunda londolaka ngote na kata kini na kozola ndanga mo confrère Junior Lukumona na kata kini wana na bosante chancel Vikembani pazola ndangai sans oublier Martha Kadiata yo kozola ndanga na bikeno bozebele wana kala mingi te tozobeta tourna kini wana ko to sebisa raba ndenge zalaka na pesi ngote na tour mada trésor putu ya gaga na kata Lubumbashi na bosante Chico Saint-Esprit pozola ndangai. Quant à moi je reste malele na tiki niveau savourer na émission oyo soki na pesi ngote te na bimien grand South Africa second hand disons bata na South Africa na South River à place tozali na bosante Joël Mbenga petit mais posto salon Kenzo place basuki kata maka tokutana boto bete suma solo. Merci.